Tozali na yango mama, mama oyo aniokwami, amoni pasi, abakokimisa ye mbangu na ngomba, bakobeta ye fimbo, me lelo oyo apesi biso lokumu, atomboli biso bamama. Mama Mwilo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! oye! Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Eyine! Embaze! Bilongo bya Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiesekoka kiesekoi! Tsayoka tsayi te! Oyo mpenza mama Mwilu sokola bana yango oyo. Bamama basalaka nini? Sika tovanda tranquille, toyoka Nzambe moto azali koloba kati na biso. Tolobi boye boresir makambo nyonso. Bamama ye oyo esalami sine ya monene mpo na biso bamama. Na mabe mabe oyo bakomona na mokili na masumu na biso, asokoli biso mai oyo tika ngo na tolongo. Bamama ye tolongo amemango na mpioka. Bamama ye pioka akomisa ngo na fleuve. Bamama ye fleuve amemango na océan. Abo bamama ye. Ndenge tolobi 5 Nzambe asalaka likambo bongo bongo te. Oyo tolobaki mpona papa Mfumu Alongo lokola asalaki 5 eza ntango na biso makambo kitoko ezali. Nzambe asala likambo na ye monene kola sango ya bato. Nga na bakisi boye aéroport na biso mpe eza na avion ya biso moko. Bamama bokoka bamama ye na sanza ya mai, sanza ya mai misala elingi obanda. Nzela ya Mbanza Ngungu Tinkamba elingi obanda. Tokokota mpona aéroport na biso. Ata petit porteur bosombela biso. Mama moyo boyoka mama aloba bochange micro wana. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu. Mama Mwinda alobaki na yo na 21 te ndima akopesa maboko, kasi biso ye ba mama ngo te, biso yo totondi awa, yo fongoli na biso kaka bato tokoki unga vie tokokoka te, soki asumba kweto nde ye zibula kaka zibula papa. Mama moye nayebi ke bokokoka. Toyebi ke meme bato bosombi ba derangement ezalaki mingi. Yingeta papa. Kokabola mpe ezalaki mingi. Mais malgré bato mabe bazalaki, tolongi te, tolongi te. Tolongi papa, tolongi. Soki Nkamba alobi likambo, bondimaka yango. Po bato mosusu songi songi, bopesa te, bopesa te. Bongo mpenza papa, songi songi ezalaki makasi. Ba mama ye. Oye! Mama aloba na yo. Eh, papa ya solo eza bongo soki otiaki maboko te papa nde bato oyo eye te songi songi ezalaki makasi ya makasi surtout bake tia songi songi na Europe na Canada na Etats-Unis batiaki songi songi makasi soki bamama na bazalaki mayele te na misala esalami te bamama mosusu kutu balembaki babokosala kasi bamama oyo yo otie elembo na yo bamipesaki na mosala oyo ya bato oyo mpo olobi na biso ya vieux papa lingomba eza ya yo bamama nyonso batondi awa baza ya yo baza ya motu te lingomba eza ya yo biso toza ya yo mbongo eza ya yo moto okoki koya te likambo oyo olobi moto akendakende kolongola azala nguya te yo ozala nguya moto na ntango azobongisa akende kotia songisongi papa Limusa ya ke mosika mpo tokoma wana te. Ezosala biso pasi. Moto akoya, yo opesi likambo na yo, opesi maloba na yo mpa na nga. Ngai soki napesi mpa mama, bato mosusu bake, bake kolongola maloba oyo opesaki. Lingomba eza ya bango te, Tata Molimo Santu. Libundu lya ngeye demina, nge wene ewisa elendo, bana bantu ndako bakati bikwau. Kadi kisalu ko beta bebisa beta vutula bana baku kunima ubakatula mpesi bete bana baku twasala kisalu twakughana moko ke na muna 21 mama mundu wakughana moko bete batufetighana moko avion sumba tusumba yo avion ye tokosomba tokosomba te tokopesa papa pasi tokopesa mawa bamama Kaka soki tosilisi nga nazokotela Nzambe date oyo liboso ya kopesa ya ntintsani yango tokobanda liboso ya kuda ya avion. Toyokani he? Tata Nzambi beto bana bako po ekoto toninga nge yibi kaka katwa baka. Lokola po bino bokosomba avion toyebi ke batata bakodeklare mpe basomba avion. Bamama oye! Bamama oye! Ya solo. Mais Nkolo Tata Molimo Santu Ba mama c'est vrai soki bango bazo kosala kisaka te kasi biso te biso ntango tosimbi bango bango mpe basali likambo donc papa yo nzambe lokola olobi biso batata toko. Tokosala oyo kutu ekoleka oyo ya bamama. Kutu monene yongo kutata mwana velela bana baku ye bakende ye babaka na twena Bato baonso batufuti kuana moko zibula kaka bimbovo katula et surtout papa akondolo luvuva muka tuleni lende sala saluko kulumuna luvuva mu papa pourvu que tosalela ye mosala na kimia nzambe na biso. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, Papa Vili toyoki yo malamu. Papa atie biso atie na bino to, tozokima mbangu biso toyaki na mbangu na biso ezalaki makasi tokomaki na biso epai ya tata lobi topesi mikanda bato tata amoni ete bamama baza na mbangu yango omoni akitisi biso lisusu avion sikoyo bino mpe mpo bosala noki boya kopesa mikanda bato mpo ete akitisela bino lisusu eloko mosusu. Kobanga te bamama oye oye mama general kobanga te ebonga wayonga ndilu zambi wayoka yo batata batata lentement mais sûrement tokokoma kaka. Mbangu oyo eza ya ndenge nini? Mbangu eza nde ya misala, mpo misala soki ozokende nango malembe lokola ozozongisa mosala tata Nzambe nsima. Kasi mpo tokende noki, mpo ete mosala bato ya Yawe ekende liboso, tavana tata Nzambe kiese bino mpe losonzaki mpasi lagana tata mwanda velela kiese lagana minkanda tala beto mpe tusidi ngolo tusidi ngolo beto bawansolo bamama tureni minkanda mietu Papa bukatadi dia mama mulureni minkanda tse tula diaka kimaki nkaka dina kagani na avion. Tata mwanda velela na biso batata bamama oye oye likambo ezokoniokola bino yango wana papa Likambo eza koniokola ba ndako na biso na ba mama na biso papa biso ba tata bonzoto eleki boma boma biso miso ya, ya, ya bonzoto olatisa biso molimo boma biso oyo ya bonzoto latisa biso ya molimo. Bon, toyokani, toyokani. Merci papa. Po likanisa na ngai ezali boye. Auti Brazza akiti na Kinshasa ata na avion ou bien Angola bien na poto oyo akiti na Kinshasa biso soki toza na avion na, na biso ba continuer mpe na avion awa na Nkamba. Mabe to malamu? Donc yango wana ba tata pe basomba. Oyo na zalaka na Matadi, avion eza te nake na Matadi? Ezali. Avion eza te mpo nake na Kinshasa? Ezali. Sika nyonso olingi bamemi yo. Bongo yo bongo te? Bongo papa. Est-ce que moko eza ya kokoka? Ekokoka te. Eh, donc yango natie ba tata. Papa soki ofongoli ba tata bango biso topesaka moko te biso ba tata ba tata okombo ya tata mwana pe tata molimo santu Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nzambe na biso toyoki likambo ya avion eloko kaka na senge pano Tolokolo tulombele bantu ba mbikatula. Kadi beto butasala progreme to tasabwa bankaka betakuiza kani tuwana kwa beto tasumba mana mambo katuzolele moko tolokolo tata mwanda velela baba kwendo kuna putu olugana kwa beto tasumba bana bantu papa ubafila kwanda beto totasala progreme to bwabu baba bakuiza diaka O betu tuzeyi bantu bana basumba avion katu papa nge utuyidikila utufila mindele mana bakala ba mbote avion pe ya kala primos ya mbote betu ba mama vo yidikili kaka le 27 avion yizidi mu 2024 Makambo ba mama oye oye makambo boza koloba ezali bien bana wana batelemi pamba te. Eke mokili mobimba awa ozoloba ekei na elongi oyo ezoloba bamoni yango. Papa ekende bana na yo nyonso bayoka yango. Komisa mpe batata bayoki ndenge oza koloba wana. Eza bongo papa, mpe bakotosa. Bakotosa. Ingeta papa. Bon, lelo tolobi tolanda lobi soki bakoloba nini. Soki likambo esalami kaka miniti ezokende. Bongo bongo yango te. Encore tozolobela na liboso ya kilongo. Ai! Batata bozonga nsima te, toza na kilongo. Bamama bango nyonso bazali awa, balobi bayokani. Tikali batata soki bakoyoka. Bino batata tokopona nani? Bino bapaki bakonzi oyo bakolanda makambo ya avion banani? Papa tokoyokana papa yo nzambe kaka obongisela biso ndenge papa bamama bazali kolobela yango baoyo nyonso papa bazali na famille ya batobia bangesoni na basala malade papa boakela biso bango mosika. Toyoki bon tolobi mingi mpo tolanda programme ya lelo mabonde soki esili toke kuna mpo ete tolanda programme monene soki tosilisi programme monene na nsima nde ntinzani mpe ezala lisusu toyokani oyo tolobi ekoki na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Oyo tolobi botia yango na motema mpe tosalela yango. Toyokani eh? Papa Mfumu Alongo alobaki na nga tokozala na baavion, tokozala na mituka, tokozala na babato. Liloba ya tata tokweyisa yango te. Toyokani eh? Yango lokola bino ba mama bosombi bateau, biso tosepeli mingi bokokisi likambo papa alobelaki na ngai. Ezali ya pamba te, eza ya solo mpo bango bamonaka oyo ekoya liboso. Biso fo tokokisa mokano na 88 Place papa kimbangu alakisaki pona ba avion ekweyaka balakisaki yango mokolo wana na 88 ngai pe namoni ke tango na biso tosalela likambo yango bapesaka ye ba avion me ndenge toza koloba ebunga kaka boye soki ekenda wapi bapesa biso mituka me ebunga kaka na tango ya bango moko bazalaki Eke soki wapi ebungi kaka. Alors biso tokokisa likambo biso moko. Lwendaki ya mote. Te kaka ndenge omoni topesi mikanda ya bato ndenge mpe tokopesa na avion mpo mama moto abaki na tata ndima mpe tata maboko alembaki te tala bana Europe Canada Etats-Unis tala ndenge babundi bongo na avion eza ndeni bango moko bayoki maloba tata molimo santo Angola ayoki Brazzaville ayoki biso boso mama mokili mobima toza awa na Nkamba moto na moto ake na liloba oyo tata alobi mama journaliste avant nde kimeka vi koso ye moko mpo aza mama ti mama mwili tala triko olati mama mwili maputa mpe ya mama mwili avie kosomba yango te ma journaliste kasi mama avie le 27 Tata akozwa mikanda ya ye nde afongolela biso kaka lokola alobi nyonso esili masumu na biso nyonso elingo asokoli biso bato ya avion ezosombama mama journaliste message na yo ya suka ezali nini mpona kopesa na bamama ya mokili mobimba bamama ya mokili mobimba nazongisili bino merci na mosala ya kitoko ya malamu oyo tosili kosala ya bato ya avion mpe tosala bongo antuka bamama namoni ndenge akoloba te bino moko boyoki papa ndenge apesi biso mapamboli bamama europe canada états-unis kaka ndenge bosalaki na, na bato ndenge mpe tokosala na avion tozala kaka bomoko papa oyo nde ya mabe nde papa alongola bango. Oyo ya malamu akanisa biso esika moko mpo ete biso tozolanda vitesse ya Tata Molimo Santu. Ntango Tata alobi aza na vitesse, biso bana mpe fo tozala na vitesse wana te. Soki biso toza na vitesse te, tozozongisa misala ya Tata Molimo Santu nsima mpo tozala na vitesse ya Tata mpo ete misala na ye ekende liboso ezonga nsima te. Aye moko alobi oyo batata batikaki yango aza kokokisa. Bato oyo batikaki makambo ya baavion ya bato ya mituka fo tokokisa yango. Mama journaliste, matondo mingi mama. Merci mama journaliste. Eh, tozongisi na merci na tata Molimo Mosantu mpo makasi oyo biso tozwili bateau de pêche ezali ya ye moto asalaki, mpo azalaki kotika biso te. Po papa, ntango biso tozosala mosala ya bateau de pêche, aza kotindela biso maloba na, na Europe ke bamama nalingi mosala ezala makasi, ezala mpe mokolo boye. Date oyo papa apesaki biso, yango nde tozalaki kosalela na maloba ya papa azalaki kotindela biso yango. Réussite emonani na mosala ya bateau de pêche. Ah, mama ngati, ntango nazolonga eh, Paris, nayebisi bango déjà ke nasalaki bango boye, nayebisaki bango boye: tozomata te, me tozosomba. Donc ozalaki déjà na likanisi te ndenge nde tosilisi bato, tokosomba avion. En tout cas, merci mingi. Biso bamama Europe tolobaki boye, slogan na biso ezali Europe oye, mpo Europe eza États-Unis, Canada, ti biso nyonso kuna na France. Europe oye oye, Europe oye oye, Europe oye oye oye, pour papa nous kufons. Vraiment. Eh, nous, pour papa Europe nous kufons. Yango wana bamama. Mama Mwilu, nous kufons. Matondo mingi. Merci mingi. Maloba na ngai suka ezali: bamama na ngai Europe, nayebi bino nyonso, kobanda Finlande ti États-Unis, ti tokita na Saint Denis, Saint Ouen, bino nyonso nayebi bino ya solo. Bamama na ngai, toyebani. Papa alobi akopesa biso date. Mokolo ya date, toponi terrain d'attente na biso, tobeti mosala na biso, réussite ekozala mpo na avion na biso. Mama, Nzambe na biso apamboli biso, lipamboli wana ekita na mabota na biso, na bafamille na biso. Tolandi ye malamu, lipamboli wana moto abebisa yango te. Na ntango tozosala mosala, ezala kitoko. Me boyebaka ke bamama na ngai, oyo Nzambe alobi ekolekaka te, ekosalamela biso. Alors ke toloba kaka ingeta na oyo Tata Molimo Mosantu apesi na biso. Ntango nyonso tolobaka ingeta papa, na ingeta na biso réussite ezali na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Bamama, bozala malamu.